Fondation Papa Chico. Fondation Papa Chico. A Dieu soit la gloire. A Dieu soit la gloire. Fondation Papa Chico. Fondation Papa Chico. A Dieu soit la gloire. A Dieu soit la gloire. Yo yo ki mi tungi si ya bala na yo Yo moni papa si ya bala na yo Yo tineli biso Yo tineli biso mo swingi na yo Papa Chico. Papa Fondation Papa Chico. A Dieu soit la gloire. A Dieu soit la gloire. Yo pesi biso mo swingi Yesu. Yo pesi biso mo swingi Papa Chico. Papa motema monene. Papa motema monene. Papa ya yebi kolela ya bana e. Papa ya sipota kaba pasi ya bana. Papa ya sipota kamituni ya bana. Papa ya bana ebele. Papa Chico moye. Na kati ya fondation Papa Chico. Kilo papa na yango. Bona nini na bana. Eba bitu Papa Chico nga kituko. Longi saye kolona bomo. Papa Chico. Bona nende lelo na bana na kati ya fondation Papa Chico. Bana bolobi nini bona ne. Papa Chico apesi bino bona ne. Toke fondation Papa Chico. Papa ya yebi kosunga ba kaprisa bana. Papa ya yebi kosunga bana bitike. Papa ya yebi kosunga ba vin. Bomona Papa Chico. Boli bomona e. Bravo. Mana ni. Papa Chico. Bios ka bolingi na. Papa Chico. Kenga ye yo. Ade swala gloire. Ade swala gloire. Ale mito bonde la. Ça va santo bondi. Éternel notre Dieu Jésus-Christ de Nazareth, tout précieux merci. Zambo bateli biso comme si biso na 2022 longo na bana. Lelo eza mukolo Papa Chico abengisi biso hein. Photo fêté. Papa Chico a fêté kina ba mama veuve le 31. Nanyaza a mama bango ayaka awa yakina soso atombola musapi. Bisons de mon mère maman va yakina ba soso hein. Tolia ki hein. Ndele lo Papa Chico le vifa ben a bino ban hein. Papa Chico linga a bino mingi hein. Bolobina Papa Chico nini hein. Bolobina Papa Chico bona ne. Allez toke fondation Papa Chico. Toke. Fondation Papa Chico. Adies. Tobin a yaya na biso eh. Ya sexy le bien sexy biso to sexy na kata fondation. Tango ya sexy azo ya, pa sexy biso to betelier maboko eh. Bani. Eh. Bani. Eh. Betelier na biso mo maboko. Manzemwa do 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 mama na do iya do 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 mama na do iya do ah comment ça va bien ça papa si basila iya do do basila papa si pele ki ya bango iya do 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 mama na do iya
Ba konde. Papa sikele kia bango. Bale! Yoto se katia. Le lam ko afeti. Yoto beta masolota. Bale mutu nangani. Ya ya, isalaka mkono moko. Miyibi misatu baye ko yiba. Nanda. Miyibi baye. Moyibe ni bosso koti nendako. Asalaka moyibe risque te. A koti nendako sani nini na yibi biloko e. Deze moyiba ye. Ah lobi lukula ngana yiba ki biloko. Ake ubenga bakanzana di na ye. Bakanzana di le bayaka te ba. Ya ya isalaka na moyibi moko ya likukuma. Ya ya papa na lobi lukula ngaba yiba kanga biloko na tikaka. Lelo tukukanga moyibi. Papa si batala salinyenye atie yaya moyiba yangake aye moyiba ye abandu mata papa moyiba mati moyiba kwa makaka likoloboy batel bouger papa yoki papa bi ah soki na nubile taka kavwa ba yumawa ah ba ukoti na ngana ndako papa tie vwa ba mec yo wala na yaya moyibi kotaza na kalobi. Atali kaka lubi soki na lobile lubangai ba ukanganga moyiba songsi. Moyiba kitakate akiti ya deze moyiba matakate mati. Kumatale umataka we papa tenga kavua. Yo wana nani. Moyibi kota saraka songsi. Yaya twaze moyiba matakate amati yaya moyiba riske msambi na ngaye. Moyiba likukuma. Yaya muyiba mati, muyiba za umatana li kukuma. Muyiba se prame li kolo. Muyiba mati. Yaya, muyiba mata kaka boy. Papa kangi, wana nani. Muyibi kota saraka bandi kuzongsa. Nga. Nga. Nga pe. Yaya, mubeta mabongu makasi. Bane! Bane! Yaya butu nanga nini? Yaya, bana basi. Oye bilongi mabe. Yaki toko te. Po, mwoto ki toko suku bengi ya nanzila uye biso. Sawa ya utambula. Hey, nana tanki pa. Pardon, oye atana sima to sulu la. Ake ile. Yaya, moyibi! Oye ilongi, mwoto ilongi mabe. Suku bengi ya nanzila za uye bongo. Yaya moi si pas d'excuse. Non attendu. Yaya tuna nganini. Yaya tuna nganini. Dobe tena papa shika maboko. Bale! Nana bendi binawa. Papa shiko. Ha? Papa shiko. Nani? Papa shiko. Ah, la bon you ko te bana. Nana bendi binawa. Papa shiko. Ah, dobe tena papa shiko maboko makasi. Bane! Bane! Ngape na za pede. Mena za mwana mwasi. Mena za pede, mena za mwana mwa. Mwasi. Nana changu temba tumlo msana. Ha? Oya tia temba ya liboshawa. Bon, il y a un peu de temps, mon bon. Il y a un peu de temps. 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 Il y a un ya mkwana ngana ya kaya ngabe aswaba sosu. Ya bana ngaba liya kina sistema wa? Chak. Bali ya tepua ninyo. Nande. Ya botu nangani. Ya abiso peto. Tuo liya. Na abu yangu. Wa abu yangu atombo wa musabi. Wa abu yangu wa liya ten. Sobo ibongo liya na ote.
Ya o ya beta maboko. Heke bana. Heke na lobi e. Heke biso. Heke toye. Heke. Heke. Heke awa. Heke toye. Heke ko sepela. Heke na. Heke na na na. Heke na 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 na. Heke na bino. Heke lelo. Heke tamu kolo. Hekele, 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 hekele kotonda, hekele lo, heke oyago, heko tonda te, hekaza, hekaza, hekaza ndoki, heke, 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 heke nga, heke kombo nga, heke sexy lo, heke na ba. Heke na ba, heke na ba, heke na ba ndaka, heke na, heke na, heke na, heke na li, heke na li, heke na li kolo, heke nga, heke, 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 heke papa, heke, heke, heke papa shiko, heke za, heke za. Heke za prezida, heke ya biso, heke na kosi, heke mama shika, heke za, heke sekrete, heke na kosi, heke tobe telepe maboko. Bane, yule mkule sengote ya? Yule mkule sengote ya? Mkule za mkule sengo, tuza apena ki? Eh? Tous en a qui? Kimia. Attends. So Kimia Zadie, ma bête. Hein? Yaya, boutou n'a rien. Yaya, Zaga n'a maman moko. Maman wana. Azalaga mounen. Maman a mounen à Zaga n'a gouana. Yaya. Maman konda raté. Akondi, yaya taka kapia kamboka oyu Kongo. Mama konda kate, akondi. Yaya na ukonda mama kundaka. Mukala msusu mama teka kane masango, alalaka. Katre, kanza nani na ye, aye ubenga eba kende kusomba masa, masango. Yaya mama teka ka masango na, na, na bibwa, na prince. Yaya, kaka njeni mama wana beteli epote. Mamu mama patelemi. Mama bosani, abosani kalata ki souletina. Mama busani nango. Kutele makaka mama telemi boy. Alati gobie. Wo, mama bwaka boy. Iloko te, mama bwaka boy. Iloko te bwaka boy. Souletina kalata wazalaka mnene. Mama lobia ana ulata kaka bongo. Mama koti sakate. Akoti si yaya. Mama bandi uken. Aka sobi masango. Mama tanga kenda wana akangira walizita apa kangilizi lizita mama kasombi masango asomba kate asombe abandi kuzunga pa mama me masango msusa mtu msusa lipoko aza uken aza uken ikomika ka place moko yaya butuna nani ni yaya ilemba kate ilembi yaya premier au ilembi kaka ndenge mama aza utambula wana memi kulemba au ilembi ifungwa mi ibandi ukita mama te block. Abandi utambu. Abandi utambu. Ah, bele mbagate. Yaya. Nyoso mi bale. Isa lini ni. Ifungwa mi. Yaya, mama bateli suso wa. Blok. Mama kwa mikutambu la. Mama kwa mikutambu la. Yaya, mama kwa malibosa le mbagate. Yaya, mama tala kaka lovi. Ah, ah, batu basate. Mama tela, atele na tse kaka. Ikwe rate. Mama tse pa. Pa, abandi ukeli. Pa, pa, pe. Abandi ubeta ni damu na kwe. Papa tari ya bengye, mama mado, mama mado, wani zaya yote, mama mado tari ya siye, Yomone angu ya ngayi, kuyi zaya kulale la. Akenda kate!
tozana kata fondation papa chico bana siko balingi babanda kolia to munde bazo benga bana moko moko bazo tiela bana loso ah to munde kata fondation papa chico bana bango bazo tiela bango biloko neka izalaka na kata fondation papa chico. Na kata fondation papa chico bana bango yeyo bazozwa biloko na bango tumoni bana nde bazo servi bango lelo nde mukolo o papa chico asepeli ko fete na bana bona na 2022 bana bazo ya na ordre nyonso ndenge ezalaka toujours na kata fondation papa chico. Bună!
Sina moi lokola zana mbongo lokola zana nyoso na samo kila koma konyoko la bato bazanga miobosa ni telobio kokufa yangona loba kata bana nyoso bazaka na balabala to bato nyoso bazanga oyebi ba famio ba utate oyebi te loko ni ne komela bango mingi bazala pe na mbongo me papa kufa bana lelo ba koma na balabala mingi bazala kana ba moyen lelo ba moyen sila ke bande konangai tango mati tala va pe babaza na se zalana motema malamwe ya kosunga baninga zalana motema malamwe ya kosunga babola pe
ba e bazanga bana bitike kobosana ka bango teo ba e bakelela kobosana ka bango teo sala pelo kola papa chico zambe ya kopambolo yo fondation ya papa chico e kenda liboso zambe ya pambola bino. Parce que yo pesi ma kanisi et pas ya mona na yo chico pour la fondation. Fondation papa chico, fondation papa chico, à Dieu soit la gloire. A Dieu soit la gloire. Fondation Papa Chico, Fondation Papa Chico, A Dieu soit la gloire. A Dieu soit la gloire. Merci Zambé, colonne. Merci Yoshua, Yosolanga. Merci papa, mon pessina Nyoso. Merci Colonel Bomo. Yoyo ki kolela ya banana yo eh. Yoyo ki mitungisi ya banana yo eh. Yo moni papa si ya banana yo eh. Yo tineli biso. Tineli biso mosungi na yo Papa Chico, Papa Fondation Papa Chico, A Dieu soit la gloire, A Dieu soit la gloire. Yo pesi biso mosungi Yesu, yo pesi biso mosungi Papa Chico, Papa motema monene, Papa motema monene, Papa ya yebi kolela ya bana e, Papa ya sipotaka bapasi ya bana, Papa ya sipotaka mitungisi ya bana, Papa ya bana ebele, Papa Chico. Papa Chico, Papa Chico, Fondation Papa Chico, A Dieu soit la gloire, A Dieu soit la gloire. Zamberanga, pesa e mayele. Ba qui c'est l'intelligence et sagesse pour na kokamba banana yoé na vision yo pesi kolo nanga na fondation pesi oh oh pesa e mayele ya kokamba bango e ba qui c'est la e mikolo awana sena moyi ba qui c'est la e mikolo na sena moyi unela e bitumba papa nanga. Longi saye na mikakata nonyo so, longi saye kolona bomo. Ah, Yesue, Fondation Papa Chico, A Dieu soit la gloire, A Dieu soit la gloire. Papa, oyo motema monene. Papa ya yebi kosunga ba caprice a bana. Papa ya yebi kosunga bana bitike. Papa ya yebi kosunga ba veve Yesue. Papa ya yebi kosunga borfele. Fondation Papa Chico, A Dieu soit la gloire.
à Dieu soit la gloire, à Dieu soit la gloire. Yango papa, papa Chico, yuka kasi mongongo ya Nzambe, kuyuka ka bato ya mokili te, kuyuka ka na yobi yuka yuka te, yuka ka mingi kolo na bomo, lana ka mingi mongongo na Nzambe, oyo apesi yo fondation oyo, oyo apesi yo vision oyo. Papa Chico, Fondation Papa Chico, à Dieu soit la gloire, à Dieu soit la gloire. Ya papa Chico Nzambe ya pambola bino Boko mpase kosunga baninga mosusu kati na mpasi Ya ngonde motu ya ye Soki Nzambe ya pamboli yo kanisa mpe babola oyo bazanga ye Lokola papa Chico ako kanisa baye bazanga Tika Nzambe ya pambola bino na fondation na yo mobimba Eloko elaki motu yo kosunga bandeko na mokili eza te Zala na mawa ya baninga Izali eloko malamu Nzambe ya kokanisela bino Fondation Chico Sala e komama na makomi Kotikate Atama bakuba ini bako yako bakaka Kobanzambe yako pambola bino Papa Chico Kolimbate kotikate Kolimbate kotikate Kobana kosala malamu Zambe yako kanisela yo Ezana bato mususu lelo na sina moyi Lokola zana mbongo Lokola zana nyoso na sina moyi Kila kuma konyoko la batu bazanga Miobosa ni ete lobi oko kufa Yangona loba kataba na nyoso bazaka na balabala To bato nyoso bazanga Oyebi bafamiu ba utate Oyebi te loko nine komela kibango Mingi bazala pe na mbongo Me papa kufa bana lelo bakuma na balabala Mingi bazala kana ba mwayen Lelo ba mwayen sila Kebande konangai Tango mati Tala rape ba obazana se Zala na motema malamwe Yako sunga baninga Zala na motema malamwe Yako sunga babola Pe ba e bazanga Bana bitike Kobosana kabango teo Ba e bakelela Kobosana kabango teo Sala pelo kola papa Chico Zambe ya kopambolo yoi Fondation ya papa Chico Ekenda liboso Zambe ya pambola bino Eloko eleki motu ya Kosunga baninga na mokili ezateo Kosunga baninga Izalaka eloko malamu Lokola fondation ya papa Chico Zambe ya pambola bino Se kosunga baninga mosusu kati na mpasi Ya ngonde motu ya ye Soki Nzambe ya pamboli yo kanisa mpe babola oyo bazanga ye Lokola papa Chico ako kanisa baye bazanga Tika Nzambe ya pambola bino na fondation na yo mobimba Zambe ya kokanisela bino fonda
son chico oyo ko sala ye ozali ko sala ye ko mama na makomi kotika te ata mabakuba ini bakoya ko bakaka ko banzambe ko pambola bino papa chico kolimba te kotika te kolimba te kotika te Kobana ko sala malamu Zambe ya ko kanisela yo Ezana bato mususulelo na sina moi Lokola zana mbongo Lokola zana nyoso na sina moi Kila koma konyoko la batu bazanga Miobosa nye telobi yo kukufa Yangona loba katabana nyoso bazaka na balabala To bato nyoso bazanga Oyebi bafamio ba utate Oyebi te loko nine komela bango Mingi bazala pe na mbongo, me papa kufa bana lelo bakoma na balabala. Mingi bazala kana ba moyen, lelo ba moyen sila. Ke bande konangai, tango mati, tala ba pe ba bazana se. Zala na motema malamu ya kosunga baninga. Zala na motema malamu ya kosunga babola pe ba e bazanga. Bana bitike, kobosana ka bango teo. Sana kabango teu Sala pelo kola papa chico Zambe ya kopambolo yoi Fondation ya papa chico Ekenda liboso zambe ya pambola bino Bana Bolia Bolobini na papa chico Toko kote preto kanga foto Bona ne Bomemi bilo mzula banda. Botele ma ato kanga foto. Botele ma ato kanga foto eh. Dozin la papa chico eh. To bebi sa mirte kita. Oh bana ba uti ko lien la kata fondation papa chico. Bana ba zo bi malele zala ki jour au fondation papa chico fetaki na bana.